Kanga Dadi, et na masolo ya bien. Merci de partager l'émission. Ce que mon numéro, se vous abonner, ne sauter abonne-toi. Kanga Dadi, idéologie ya sika, ya yemoko papi geni. Azalaka moninga na bino pete. Depuis kala. Azalaka moninga na yote ya. Nada moninga na yote. Papi geni, torbe la vie. Oyo nyonso azala besoin ayoka masolo ya bien. Kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobe la vie. Ya yemoko papi geni. Ceinture noire, 12e dan, en esprit. Kanga Dadi, et na masolo ya bien. Bonjour, biso tokoti. Soki okoti, lokola biso zwaki tivanda, to solo toloba à chaque fois. Kanga Dadi sengaka, olandango pena très posé, pose à rémission, mon gars à poser. Olandango, likolo te, na divagation te, zwapena kiti vanda, calme. Oyo kabiso, parce que ato solana mikolo. Oazo landanga oyo, aza mukolo. Une émission pas comme les autres. Une émission, ça a déjà censuré. Mambo tolo bao censure, na a déjà biso moko, tout censuré déjà tout. Voilà, toleki, to mekalisus le loko solo là. Na bandeko ya biso, yebisa Kanga Dadi c'était nyoso na mokili mobimba. Qui est aussi tozongi. J'étais étonné à comment on a que bato bazo réclamer mingi Kanga Dadi. Parce que, baby ki awa ba retrouver ouzo baté, baby ki awa, en tout cas, censure et salaka. Voilà, merci Nabino Nyos, ba oyo bopona Kanga Dadi, merci à vous. Et merci surtout, na ba oba partage à Kanga Dadi. Tolobaki, 2026, sango yango tokoti. Bino pe bon mekananu ko sunga biso. Bino pe bon mekananu, ça dit to mekananu ko tambola pe d'un commun accord. Mambo tolo ba pe sope bo sunga biso na ngwe kozala mwa malamu mingi. Ba raison zaki mo ebele oyo to arrêter ko sala Kanga Dadi, ba raison zaki mo ebele. Une ya ba raison ezalaki manque aussi ba matériel. On a besoin pena émission oyo to élargir projet oyo et qui indépendant tinati parce que ça projet moko oyo evandisaka ba parents na ndaku, evandisaka mabota. Surtout ba parents de balinga pena émission oyo to benga une émission ba parents émission ba responsable tika bana batal émission ba mususu. Alors depuis hier déjà te posté qui vidéo moko ezawana moi toujours mam to ba gezate kota kaka betaka Kanga Dadi il y a le 10 janvier 2026 je crois que au romona émission to salaki to zaboye so moni bisote ko betsa malibakute mais en tout cas makambo eza ebele o photo loba surtout na communauté na biso makambo eza ebele photo loba ngo boye donc nazongeli Kanga Dadi tozongi tozongeli Kanga Dadi. Alors merci à tous les Kanga Dadistes dans le monde ceux qui ont continué le bosso au les ali partage ceux qui ont continué le bosso les ali moi commentaire peut bien benga pe biso pesa biso lisolo na yo numéro na biso za affiché ngamo na numéro wana benga biso pesa biso lisolo na yo tokoleka bien que toza encore na masolo mo ebele oyo za koleka sur les réseaux toza mo masolo ebele oyo bato ba pesi biso vraiment faut to vider yango mais pesa biso lisolo na yo tokobwaka yango te. Alors na présenter aussi m'excuse na biso pa bato nyonso oyo bo pesa biso masolo na bino oyo tolobaki yango te. Oui, bah, qui qui vraiment indépendamment à volonté na biso, contre-temps sur temps, dans lobby, l'une des raisons, eza to zap dans la matériel termoni. Souvent to lobby, to tient numéro na biso, numéro compte, bon, on a souka wana, to tient numéro wana, on a to retia yango, parce que hier, moi, to tient yango, mais tellement to zoana souper rien, mais to remeka, to tient yango, on y a ça vous a moi quelque chose, ata 1 euro. Soko otie la biso et vous amala mingi ezaka pona esunga pe biso moke o to luka to bakata moi caméra moi lumière moi nini parce que eza pena subuité pour to vendre ça pena makambu donc esenga kaka yo solo là en gravité moi 1 euro kaka et osunga biso vraiment projet Kanga Dadi pour to bando sala on ndenge obino bolingaka parce que na moni ke bat balinga mingi Kanga Dadi mais solution biso na ndenga mabete. Ah, tu as une option au Senga, tu as une option de l'autre côté.
Songa biso, moi 1 euro no rotia. Ata 50 centimes au rotia. Ou m'soupati ata moi 50 centimes, 50 centimes. Sope comme peu belé. Toko somba pe moi lumière, moi caméra, moi nini. Et puis bobine to sala biso ke nana biso ko sunga batu. Tout ça là ngo biso moko. Donc ceux qui payent pour vous participer, merci ba sala en tout cas merci. Bazali. Mabega po balinga batamba comme la bangote et bien sala ngamo passe ngwana parce que mutu so c'est malade, faut encourager mais batu ya biso o basunga biso na kuzu balinga raté. Donc vraiment bandeko bo sunga biso ba oyo basunga biso ba mo muke. Soki batu boko bakisama ozamo malamu mingi parce que moi 1 euro tout son bata moi caméra moi nini puis le reste on est aussi capé tout son capé bande commission nde to sala na biso po wana za nango to botama pona yango faut to son yo son raté no mono ke na l'église on a on déplace sobre l'église baté ya mama mbo to lo barate bande ola lo na lekito sola na kanga dadi ya lelo na lekito sola mambo na lo beza moi pasi mais makambo yoke la batu ba problème biso kenda nango po likolo pe ko ya nango te eza normal te makambo toza komona foto lobela yango makambo sami na Kinshasa tozwi lisolo à partir ya Kinshasa bana basi mibale oya mwasi po bana basi mibale me moko wa mobali na oya mwasi tolobela mingi oya kufi atiki biso kombo na Mireille aza moko ya libota moko boye abota mapenda bandeko na ye aza pe mama ya bana je crois mama ya mwana ou mama ya bana mais je crois que mama ya bana soki mwana moko te ana bana 4 on a précision. Ndeko na biso mwasi o Mireille a ototika biso azalaka na ye bien très très bien pas de problème yango wana faut ko éviter au moins 2026 oyo andeko na nga na olobaka wa soko moni oza na connaissance moko oyo ememelaka yo putain de merde papa maman po ezaka mpona bamama te epe mpona bapapa po makambo oyo bapapa misusu mpe bakoma papa me aza na mwasi na ye mpe ya papa papa aza na mobali na ye mpe ya papa ma azala na mwasi ne mpe na ndako mama mosusu mama wana aza na mobali na ye na ndako aza mama me kote kuna mpe azala na mobali nesu ya mwasi to azala na mwasi na ye lisusu obi ke yango mo makambo Bible lobaki so otali bien toyemba yango na frère na ngai Jean-François Ifonge apesi mbote belé Sodome et Gomorre yango oyo otomona lelo ndeko na nga keba naye kopekisa mutu te me naye kolobela makambango oyo bato mwa mona normal naye kopekisa mutu te naye na mpe kotinda mutu te me naye koloba mpo makambo ezalaka normal te tokende yango bongo bato basi bakota na kati bato oyo bokangama dana makambo oyo boyeba ke c'est vrai lelo mundele alibéralisa yango mpona mundele ekoma yango normal mundele atika makambo wana epuis ekoma so naye koloba moi je m'adresse pas à une personne naoloba mpona en général naobela mutu moko te naobe en général et puis pourquoi alobeli yango parce que ndeko na biso Mireille oyo auti kotika biso akufi batie mbeli soki mulangi nde memi ye na liwa siko nani abomisi ye wana obi tozoya tobeta lisolo oyo kanga dadi kanga dajo torataka te bandeko na nga
ça fait très mal. Ndeko mwasi oyo azalaka na vie na ye très bien nde nalobi abotama mpe na bandeko na ye ya basi mpe ya mibali, mais influence kokende koluka kobakisa bakamarade ya sika po je crois que là banga azalaka kobota bana na ye wana nde azala na tata bana na ye makambo ezalaka te. Yayebisa bino awa mokomo ndeko moko abenganga ya mobali abetelanga lisolo atindelanga na bakar na kangada Dieu. Mwasi na ye akende koembrase lisolo oyo ya kimwasi na mwasi ya kimobali na mobali akende koembrase yango na musala. Omoni partout oyo tokendaka il faut kopriaka. C'est-à-dire balongoli yo sentiment ya kozala na mwasi to ya kozala na mobali. Bazwi sentiment anormal. Bakotisi yo sentiment anormal. Émission non sala boy. Someka mutu mo afini nga wana sala ba keno eza bon mais biso to la biso kuna te. Nga pe na pexina mutu te. D'abord parce que ça anormal. Nandenga bien. Nandenga bien ça anormal. So bo mona ngo normal, eza normal te. Landa lisolo bien. Ndeko mwasi abota bana na ye azalaka na vie na ye bien. Bikota kutana ye kokutana na camarade na ye moko ya mwasi. Camarade na ye wana. Donc aye kokutana na camarade na ye wana komba camarade yango Sharufa. Na Kinshasa. Oyo tozolobela kufi kombo na ye Mireille, mais camarade oyo aye kombo na ye Sharufa. Nzonde Sharufa aza na baje wana ya kimobali. Do mwasi makoma na ye mobali. Tellement basali amitié. Nayebi te bandaka ndenge nini, nayebi te ezalaka ndenge nini. Nayebi te lisolo ebandaka mpe ndenge nini. Un temps, Mireille akomi mwasi ya Sharufa. Donc Mireille mwasi, Sharufa mwasi. Un temps Sharufa a joué rôle à mobali, Mireille a joué rôle ya kimwasi. Bandeko na ngai chose grave nayebi te. Mwana Mireille ya liboso aza na ba 20 ans blo mo ndenge wana. C'est l'information tozui. Mais ça fait mal. Bakoma kovanda ndako moko Mireille na Sharufa. Le Sharufa mobali, Mireille mwasi. Soko tali Mireille ngambe ya mwasi. Nzamba pesa ye penda ki bo mwasi, mwasi kitoko. Pembe, mulai, munene. Sharufa ane mukuse. Le Sharufa domina ye. Na ebite so tobenga ngo eza envoûtement, tobenga ngo eza nini? Bakoma kobima bango mibale, bamoni non. Toko continuer ka bote futo selon bena parler. Oyo bilo mususu na culture na biso, bilo mususu na culture na biso. Na mboka moko na bosani na biso te so na Zimbabwe so na nini? Batemela makambo oyo. Kabisa makambo soni. Culture na biso makambo to yebi yango te. Oh. Yomoni ba via ba monde ba TikTok. Eza ba monde moko ya mystique. Mwasi ya libala surtout basi bande na biso basi. Keba kokotaka mingi monde ya TikTok. Parce que les monde moko et qu'on influencer yo facilement. Je préfère 1000 fois ceux qui me battent to moi si azate le coup me faisons na banzambe. Et ben on nani bina
yo mobali ou bimana mobali et bano ndeni bien tout solo bina bien na bon en tout cas on tenir le rigueur te no to so koto mais bozana nzela mabe bona nzela faux si on va comment parler moko ba bola bina mbetu modo maman olala donc maman olala ba mi balé ko na moi sina mobali. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Mireille abimaki na ba camarade na ye moko bakende quelque part nezalara moi vers moi nini. Sharufa yana pala luki Mireille azate Sharufa abanda ko luka Mireille. Nzone na mpe batu mo mabete. Parce que bango tellement basi bakota na monde wana pona bango batu nyonso tout. Donc mobali pa motela donc moi si on a quoi mobali otela pe Mireille Zoua. Et puis Zoua oya bango ba ezalaka yango wana partir à Zoua wana nde bomisi Mireille. Mutabomi mutu musute Sharufa mutabomi. Donc mobali na ye ya mobali na ya mwasi mutabomisi ye. Abandi ko lukayeti azotuna tomona ki aki okutane place bazalaki na ebisi yo acha Sandro Maya kosakana te abimisa soki mbeli soki nini achubai na kingo Mireille akweya bitu sona bino boy Mireille azana morgue mawa mingi makambo wa malamu yango wana oyo bango basalaki lelo ememi babi bazana Zoua moko insupportable donc hier on n'a même pas ça dit pona ye mais moi si azana nzoto ya moi si makambo nyonso tu ya makambo tout eza kibo moi si mais ya comme mobali musu pas za nzoto kibo moi si ça dit entre bango moko tikala moi si ce qu'on voit bango Mireille mtazaki moi si ye ce que azaki mobali na Sharufa mobali na ye bande on leki tike zate so moni camarade na yo moko surtout bande kwa basi mingi pour mibali na mona ngo ezalaka mibali mso ezalaka abota mabongo obi kala tozaba miki mona ngo yazalaka kwa mwasi eto no mona ngo bon mibali mso mingi koma tota msusu awasala waka pozo mbongo ala ninzela wana pozo kaka mbongo aponi nzela ya ni felo pozo kaka mbongo Sodome Gomorrhe ezala mwasi ezala mobali makambo mo salama c'est-à-dire au moins ba réseaux sociaux yo tellement diable a vendu trop na réseaux sociaux diable sikoyo comment coopérer na réseaux sociaux diable osala puissamment na kata réseaux sociaux. Est-ce que c'est normal na culture ya biso? Mais est-ce qu'on bana ya Mireille place wana fona mekasu ko donner information bien bana tant ba vanda skoyo tant maman zo vanda ndako moko na mobali oyo ya mwasi bana ba lo bani bana banda ko lo banini pour moi le niveau ya envoûtement na mboko na biso lo connaît eza quelque part eza soni mais comment normal on j'étais choqué na ketika bana quelque part to telemi ba somba biloko nga pe na temi na ozela à ma grande surprise amoni mindele mo mibale ya mibali moko aye pena apesi moninga ne bizu na monoko pena bon bango eza nango normal soki tomongo nango normal na bamboko tovandi mpo eza bamboka na bango eza culture oyo ya bango mais eza ya biso te tokoki c'est-à-dire tokoki komema culture wana te tomema ngo na mboka na biso eza grave bandeko na nga makambo eza grave tala lelo sikoyo famille oyo baperdre mwana bango ya mwasi mpona nini parce que mwana bango
akoma deux fois oya ye kutu bakoma tinda kumoko oyo makambo oyo nayebisa bino bandeko na nga ya pasi ya pe mawa eza pasi pe mawa komona makambo boye sikoyo lelo ye wana kufi moto abomie nani oyo akanisi alingi ye mingi koleka bato koleka moki mobimba je crois peut-être abwakisa même na famille na ye ayoka apeso ata mutu te mpona nini parce que ye asi atrouva bolingo oyo ya ye ya vie me bolingo oyo ya ye ya vie alors ala na baya mutu moko ozolanda ngai bamama surtout bokeba na beti solomo ndeko moko abenga ngai atindanga bavideo mwasi na ye abala bakobana bana mibale babanda kosala kutu mwasi anosa préparateur de commande mwasi place akendeki azali préparateur de commande voilà place mwasi akendeki na compagnie wana ake kokuta na mindele moko bainfluensa ye ake koyekola makambo oyo wapi na musala ekomaki basorti pamba tozala biso entre biso bacollègue nzowanda koma likangu ya mwasi moko wana ya mundele c'est-à-dire ake koramase comportement wana makambo etali biso te yaki aramase yango amemi wana ndako ememi désolation un temps bakabo wana mobali na ye fuyez les mauvaises compagnies bible eselobela yango déjà nde azoloba chaque fois moi na 2026 oyo soki omoni relation moko boye ozalaka nango oyo eza koaboutir yo na rien eyeluka baproblème neti bagenre boye kata yango bible eloba makambo mosusu bato bakomprena yango te parce que mosusu batanga bible aotanga makomi nzwana fo tanga ngo na baspiritas na baspiritutu liboko memona lisumu kata yango ça veut dire quoi nzela ozomema yo bien te camarade mo ozolwa makambo boya putain de merde kata nzela wana bokutana wapi bokutana nzela fo bosilana na nzela il faut faire très attention siko awa naza kosadresse mingi na bana na baparent wana obaka chaque fois kanga dadi ezalaka émission ya baboti bana na biso oyo toboti awa na poto il faut tosala effort il faut vraiment tosala effort bana na biso bakota na banzela oyo te po eza nzela moko très c'est-à-dire porte lifelo biso tukomona makambo te c'est vrai quand on est au col ezalaki mona o wana karine na ye karine na nga mais ki karine nango ebanda ozala mpena lolenge ekomi boye te lelo mpena ki karine nango ekomi mpena donc c'est dire ko mpena bakomi mwasi na mobali confirmé ndeko papa yo ozolanda yango ozala na bana no basi ola bana no mibali yango ba chaque fois awa bandeko basi ebele oyo boza na bana nzambe apesi bino bana mais ebele bozoyeba kosola na bana te bana ebele so babeba eza mpona baparent yekola kosola na bana surtout ya basi vandisa bana so baloba omoni eloko oyo okomekose sola bana yo babana oboti bango te bamama ebele basola na bana te oyo bamama ebele omona wana donc ye faut qu'il peut poudre na ye il faut qu'il peut bilamba na ye faut somba bilamba na ye mais azwaka soin ya bana na ye te surtout soin ya bana azwa te ebokosola na bana asola bana quand maman mbala pas réseaux sociaux à côté TikTok atala ne ba bêtise pendant tout ce temps vandisa mwana na yo sola na mwana na yo mwana malade obosani kopesa mwana okisi
Pourquoi? Parce qu'on talaga bêtise moko boyo ezangi na mutu na makolo. Osotan ko tala na bêtise. Oyo kutata nde basala à moi na devoir te. Et pas si mingi. Alors pour makambo comme la biso te na bana to botiawa na grâce nzamba pesi biso na grâce na ye nde tozwi bana tosolaka na bana parce que bana biso bazala bacopain copine ya bamboka misusu oyo makambo wana mpenza avancé oyo makambo wana mpenza nde kota mpenza makasi. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? yekola mpe kofiltre bacamarade ya bana na yo. Mwana aza mwana na yo. Chaque fois faut contrôlera ye. Ayo bapendeke no mama na papa bacontrôlera nga. Kokonisa mwana na yo ennemi na yo te. Et puis koéduquer parce que awa na poto soki mpe obandi komema bana honnête na mode dictature. Hier qu'on développe encore une maltraitance. Vous faut comprendre. Donc, il y a qu'on a consolé moi na yo calmement. Tala bilo gaboui. Moi si au hasard moi il y a 20 ans. Est-ce que vous allez manipuler facilement? Est-ce que vous comptez dans ma cambo boui à trouver nini? C'est vrai, ça va trouver un bonheur kuna. Ça va trouver bien kuna. Mais vous avez été normal, tu n'as pas bien. Est-ce que pensa ngai mobali na kuna ko na wabete nga mobali bana ko bima na mobali ndeni yo mwasi bima bana mwasi raisonner non te soki solo ba mabe mais yo mo raisonner oh mais est-ce que maman est normal po bo tsika la pe ko bota te mwasi na mwasi bo bota te mobali na mobali bo bota te siko bo sani bo sala makambo nzamba boya Sodome et Gomorre. Tout le monde parce que tu perds le moutou. Tu perds le moutou. Donc on a vu ça moi si Mireille. Ou Charoufa. Moubali naye ya moi si. Abomiye. Likolo ya Zoua. Yango na lobi. Po makambo ye la bisote. Solo la gana bana na ndaku. Zwaka temps na yo. Ya ko solo na bana na yo. Surtout na poto awa. T'as influence à comité na Kinshasa et gagner peu place na Kinshasa peut batuma na mon vidéo mon musu na ka choqué na bi makambo comité na Kinshasa ça dit tellement na bambo na biso batuma ça complexé il y a makambo le kaka na poto donc ça dit muta na Kinshasa moi honnête on dirait ça na poto te on na poto to na Kinshasa. Sans un poto, sans un poto. Sans un poto, tu es quantité de vivre au bâtiment na poto non. Sans un poto, c'est-à-dire qu'on a makambo sans un poto. Bah tout le monde a poto, mais c'est toi la poto. Bah makambo boy, tu na rolling, na woko tu t'es à l'anzela nanga. Nous à Kinshasa, on fait vraiment tu vois, il y a ça là, moi na poto sans ndingo na ta. Moi na poto sans ndingo na ta. Bako sabinota. Moi na poto, kasi moi na poto à se laisser faire dans la communauté. Pour la Kinshasa, on ne fait pas pour moi na eska que no moi ba ça va habillement mususu na poto akutu otala mo kina de mosoni. Tout le monde ba mindele awati. Mindele mo na surtout na été. So na été tellement na bagarre, tambola bagarre au monde. Moi bena mutati, ça dit ba faire signon sauter zo monana. De ba faire surtout za libanda. Nde ba lata na bon. Tout mais ça na biso pour mon mais ça culture na biso te ba na biso balata ka bongo te le batam sou moi katane ya katane nini pe alinga influence on est c'est comme moto ça na Kinshasa azolanda déjà na Kinshasa ya monika lo mo ndengwana ye pa kena teno nga la taloko ba na poto yo na na tio bon ba na poto ngasi ba poto ba sama ngambwala nga ali aloko ba na poto na le afufute yo na na biso ko ndengwana. Nana website yo bon, nana wakosa yo ningwana.
biso ça route fort bana biso na fo fida yemo wana tam ça kole mona na olela nga sufute bango bakima yango bango mo mais yo tata fo mama fo laksa mona na yo bandeko basi bosola na bana bino ya basi na yebi mwana moka mwasi akufa mwana tanga mboka wana te pour ne pas choquer encore ba parents na ye mwana ke non so ba camarade tanga zu ba camarade wana ya bandibu babandi ko laksa ke soko kufi na modèle boye okende paradis na modèle boye mwana na mi bwakama na train siko ba parents mwana komaka calme yo mama uta musala yo koti na chambre kangisha mono bubu bala kuna te zwa temps pour contrôler ndaku ba yo so fait na bango ça va journée no le ka ndenge nini vandi mwana ba ye ba vandi bo vanda boli ensemble na table bo vandi bolier okola la te sans pour autant sona bana na yo okola la te sans pour autant parce que responsabilité na bango za maboko na yo ye na yo koti na yo lali na yo ebi no kutute bana baliaki bana bamelaki non mwana na boka mana tranquille akufa donc pour makambo boye parce que makambo ya komi même na Kinshasa bandeko bona na Kinshasa il faut kotelemela makambo yo bozala nabi couple mo boye nimona baonde bazala na bana bango na sepelaka na sepelaka makasi bana fo la saba onzela nzambe nzela ba église te mais nzela nzambe okola saba na onzela nzambe ola saba no ndenge basambelaka o mema bana kana ba église wana te na binzambi wana papa mba ya pasteur te kuma ndo laksa bana onzela nzambe te tala moni ndeza boya ya vola mkana tongo so mkina tongo avant bima il faut prier OK place moso comme la classe il faut prier c'est-à-dire bilo mo boza ngo simple mo laksa bana protection parce que vrai protecteur za nzambe o laksa bana no makambo wana je crois que makambo wana nyoso wana ba influence wana ya pasi po éteindre bana biso donc bandeko nanga obolanda nga na Kangadadi, Kangadajo, une émission pas comme les autres. De Kobeta CT. Ndekonabiso moi si Mireille. Moi on a les bossons aux 22, 23, 24 ans. A commis moi si il y a Charoufa. Donc à boy mibali ya lingi sur mibalité Charoufa ne makambo. Makambo sama na mokili oyo ta mokili ndenge komi siko za danger oyo komi tinga pele so azaki na ju poste na mboka makambo susu bango sama na poto makambo so ko koma akuna te biso to sibi bango po to ndima ko va mboka bato donc mona loba so neni c'est vrai babara égalité so nini mais quelque part on est un peu limité. On est un peu limité à makambo susu. Okoma sa tonalité na hotel ça dit faut ça la ndenge wana. Mais na mboka na biso, ba biso ko sala marata. Obi seri mo bo ezaki na moi sala ti na habillement pamba bakanga beti film. Pourquoi pas makambo? Donc mokile baby, surtout mboka na biso pena donc tellement laisser aller influence ya étranger côté tout na mboka na biso à la confusion. Allez, un temps balamon pe bano na mwana mwasi akendi mabi banena mwana mwasi bakona mo benda ko moko yo kasi ba parents pe bande ko mire ba peksa mire ite ba zwa temps ya ko peksa mire ya ko talisa mwana bango mama ozolanda nini po lo pesa biso famille soni boye mire akenda metala lelo mutabomi mire ina mobali akende kolinga ya mwasi
Et puis tel niveau à tout bien. Pour moi que ça, pour moi que bazalaka bazamilo mabe. Bazamilo mabe. Keba na Milana Landa. Keba na bisala sala. Mobali foza mobali, mwasi foza mwasi. Mobali foza na beauté ki mobali. Kolinga te okoma na beauté ya mwasi. Ndeni. Mobali foza na beauté ki mobali, oza mobali, moba un homme. Omo mobali mususu, akoma na beauté bana basi, ya mwana normal. Normal te? Bakote liyo. Matisa vie de prière. Nzamba olakso pena keno te boy te. Awa te zala boy. Bano bozo bona na Kinshasa. Ya pasi. Makambo tokomona ona wamboka na biso te. Wamboka biso foza kuteta. Na yoka na sala émission ona Maxi. Dans cette émission ona Maxi ngo ba makambo. Abi na monde théâtre ezaki pourri. Ce qu'on tali asala ngo pona nini? Vraiment basala ngo pona nini? Na mibali na basi basala ngo pona nini? Yo bena noko pena, yo bena mobali pena pour les opposter. Ba pesa poste mo boy. Ba chelo loi. Kasi mo te influence wana, ba demo wana o bazara awa. Bai zongi balandi pena tina ba Kinshasa. Na sa tu no ya no ngelo te kutu wana uta dernier de plaisir au saranate. Tala ndenge diable zo sala. Donc famille Mireille va perdre moi na bango parce que moi na boye yoka. Et puis na âge Mireille, ezaki âge ba ko laxer sur makambo te pour ana mwana ana bana. Et puis azana mwana oyo aza déjà ba 24 ans. Donc asia kolisa kibana aza muto ba ko laxer sur makambo te ba ko laxer ma bena malamu tayibi ma bena malamu ça dit azaki responsable. Abso to beta school parce que yé na mitu azate. Conséquence ko eteye. Mais si ko eteye yakei eteye nzoto na ye. Parce que conséquence on est ce que pesibiso maloba to loba total sabatu. Pour babi bazana zuwa moko ko sa akomona ko sola. Donc babi Mireille no sola tana mututé. Surtout moi mobali so mamba termina Mireille. Sharufa akoya bundisi Mireille. Pour lui non ko so meki pour anela mwasi à limiter. Vraiment ko so bete moko pena donc moko pena matraque. Si la koi ngaba tabona na kangi pena basinga pena kangi no basinga bien pour na ligoter pena bien na ligoter ce qu'on a évité suite ya Sharufa ngo so kazawa pena minute yo na to juste non la suite na ye pena te mais abomi mutu tellement nous on va bien côté déjà nous on va besoin tambusaye amo tambo na molimo mabe moni mabe o etinda yeke akoma mobali alongwa mwasi a corriger nzambe omona bango ba genre ba kata pe afiki lo ba noko ali su kolata bilamba normal etalinga te ana lobi na ngana lobi poza mwasi po quelque part mutu mota mso moni pe boye mutu mota mso lulié mota mso na on lwande on s'attire que non asa batika ba noko akoma noko nzamba lingi yote plutôt nzamba lingi yo mingi mais nzamba lingi makambo zo sala te okufa na makambo yo il fait le sire ya sûr soko kufi na makambo yo destination vers enfer auquel fait le ce qu'on dit maintenant que nous fait le penaka pour na sentiment ya nzoto mo pe sentiment ngo zalaka de sexe fait la moi si côté mobile côté nzamba sala ngote ele nyama ya ni wana te moi si na mobile minoko ko pesa lengi et pas moi si yoza moi so pesa lengi pas moi si
Ah, c'est quoi yo mo mitalati, mais est-ce que nzamba loba ibo? So maintenant vous sali sur 10 ans ensemble, sur 5 ans. Vous sali ni. Ça dit bon ça va pratique démoniaque. Kangadadi kangada jeu de retour de zongi. Omoni. Makamabele ki trop na communauté na biso. Makamabele ki trop. Laisse ba mbabo ba konza mboka pena. À partir de l'acte, ba konza mboka ba ko telemela makambo ti. Borote matin mutu mo ko ya te na mboka na biso ya cha loi que non avant utasisi ba classe na ye. Mais pose musala ba proposer parce que ba musu peut kutana ba on sentir que mutu mo zo yelo ba biloko mo boye, on sentir que no mutu yo. Mutu ya ne. On ngoye ba ye mutu ya ne. So so mo yebe mi mo pa kimi. Comme ça ba yakuza. Mo yeba non mais mutu yo. Yawa moni ba connaissance mo ya pambala faut ko kata yango. Famille Mireille courage. C'est vrai que moi on appelle ça bino Sony. Poza moi na Sony, appelle ça Sony na famille. To sauver ba batikali. Balamba banzela wana te. Tika minde ba sama kamna bango, tika minde ba évoluer. Ba bala na mibali, basi na basi. Tika bango na Sodome Gomorrhe na bango. Poza na bango. On boto la Sodome Gomorrhe na do ekomande ya biso na ndeni. Voilà, merci. D'abord Bolandi biso, merci de partager. Tu tiens numéro compte na biso zawana. Pour tout vimbi ça t'a moi 2 3 caméras. On tu pas bien moi bon. Papi gen. Na zui change à makambo. Et là, nous avons besoin. Bon, bah, caméra, combien de caméras? 5 caméras. Bon, là, bah, on nous avons besoin. Attends-moi, un niveau, kaka. Pour tout ce moment, bah, caméra. Tout le monde, ça va, bah, lumière, moi, bah, micro, moi, bah, nini. Et puis, tout ce qu'on appelle, bah, tout. N'est tout ça, là. Et ça, maintenant, on pona. Kangada, Dieu, bolingara, yango. Bolingi Kangadadi, Bolingi Kangada Jomingi, mais manifestez-vous aussi. Manifestation, tout le monde attend. Voilà, na komi na suka. Na obaki Kangadadi za place au tondo tanga komba mutu te awa bande ti na suka. Soko za na besoin oza ba dédicace. Olingi dédicace. Nda biso na tolo de la vie officielle pour dans des places oyo eza pona mokili mobimba mais awa ezala mingi plateforme zoza pona ba parents. Pour nos responsables, pour nos boti. Ici là, boti kalamalamu. Kangadadi, Kangadajo. Toujours vie. Vie à moi. Tu as pleuré ça qui il y a 25 kilos. Toujours de la vie toujours. Donc, voilà, tout ça, on a orphelinat. Tout le petit cabinet, tout le petit que là, on a tout ça orphelinat. Toujours tout le de la vie, on a chose à vie à battre. Toujours le de la toujours vie. Petit bateau bimisa, on va plat.
Ça va secret, Damas. Oh, soso kita, soso akate kita. Les gars, le dollar de la vie, toujours en forme. Na retour na moins 2 mituna ba. Tuna ba. Osimika mikoro. Ko zone mama mimi. Na mama mbote. Mbote papa na ngai. Ngai na ngai ndio tafigeni. Na yaki pe pona sala moi action ndenge zalaka. Alors, awe le gande ngini. Vous travaillez ndenge nini? Awa na biso ezali orphelinat. Orphelinat tozali na bana oyo bakufela baboti na bana oyo baboti basumbola. Babwaka na balabala nde bana oyo tozali na bango awa. Kolia na bango kolata na bango eza bato boni komite. Ndenge wana bazotanga pe na bato boni komite. Nanga mutu mutema leo mututisa mayo. Ndenge wana. Okay. Siko bozwa bango bozwa bana ombi litana na balabala te tozwaka bana bongo te bana oyo liboso toza kozwa ndenge wana me kozala biso baproblème ebele po ekomi leta ye moko azoya kotikela biso bana lokola affaire sociale lokola la police okotimona na nzela aye kotikela biso siko badifficulté nini bozala nango oyo bokutanaka nango ndenge boelevaka bana na mosala oyo yaya eza na makambo ebele tokutana nango mwana akoki kozala akosi asali likambo moko boye na ndako akosi ke na bunduke bapara bakufi ntango parent akoya akoyeba teke bato oyo basalilinga bolamu komona ingratitude eza komona epa na bango mingi kolobela biso nimporte quoi ya mibale ezali kolia na bango oyo ezalaka mpe na pokoso mingi oyo ndenge na motikolobaka ezaka bato de soki ke nzambe atuti bango mitema te antuka eza pasi lokola eza lisanga ya kristo eza atutaka motema kaka moto ata butu omonaka eloko bino bosalaka neti boza neti babénévole toloba eza bonka ndenge otolo puisque nde tozotravaille awa soki osepeli mpe komona mama ye moko promotrice okomona ye tozotravaille awa toza na salaire te na salaire te ndenge oyeba osoki mama ozwa boye opesa batravailleur nde tozombipe na façon ok ebongo bana soki neti mwana beli ezaka ndeni mpona kote ya mwana soki abeli eza na ONG moko ya baitalien nova ye kaka ndenge tosunga mpona kote wana mwana soki abeli okei na hôpital moko bayokana na bango bana basusu est-ce que tokomona mpe bana totuna bangoezali te okote epai ya bana bapesi bino mpe mbote te bana bapesa bino mbote kozala mpe sengo makasi. Merci beaucoup nzambe apambola bino mosala bosala amen papa na ngai na bino mpe ndenge bozosunga biso nzambe apambola bino. Merci beaucoup merci kasi po toganye ntango moke toke na mepa mama mwana mama mpona boni lokola d'accord merci. Ah oui. Il n'y a pas de problème.
Bonne maman, ça madame. Bonjour. En fait, biso to ngala za la France. Nayaki awa, normalement fallait pe to tia moi to pesa moi sukali moi lipa. Yango to memaki moi don awa na fina na bino. Et puis tout le monde a vu tout na bino pe moi quelques questions par rapport à l'évolution ndenge bosalaka moi ba difficulté bokutana nango pona fait ngala za na l'association et puis dans une chaîne YouTube to bengi to lobela vie ba Hollande biso pe ba Hollande biso partout batamité malamu pe bazali peut-être ko linga pe ba participer na projet oyo ya kosunga parce que c'est pas facile. Alors bozana bana ndenge nini awa. Merci beaucoup. Zo micro maman Simba oyo bana. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour bino pe ko ya mabino. Merci. Na kombo na Yesu. Amen. Ko uzali azali te. Pona ko molingwana ko lakisamo ke na koma na shika bana oyo bazali bana basangi bapara. Na kutana na bango pona na posa pela sunga bango. Ezali azali te. Bana bazali awa bazali bana bauta boka leta. Na saka bango na barabara te. Bauta boka leta po bazala sécurité moko malamu. Pote soko le vite ozwa na balibanda abana musika bakuta yevite kusiba problème. De bana bauta kama boka leta. 24 communes. Ayaka na bango. Bamusi wa policier balakota bango na butu. Bamusi wa para barengi abana bakikutika boka leta. Nyonso kwa bazali awa. Ngamo ko mama kwa na pande na sali siko. Na sali 31 amsharo. Ya kubogo la bana. Kubogo la bana. Likantia ngozo kengo. Bo. Nja utaka pa nzambe. Oto senga ka nzambe kwa pesa ka. Ngai na nazaki pa Maria kwasi ya soda na nazaki kapiteni. Na lobaka na biso ki ngana mobana nganzamba akabuli biso jamais na bara mamu na sala nzambe. Tangu pe tuko ukabwana na sengi pa nzambe nsala oyo kopesa gaso na basala. Na kosenga nga pa nzambe ko ya losambo nanga. Na mondika mukombo ko pe bana baye sengi wana zabu kapteni na lembo. Ayesu au mama tuzana mchara mama tuzana shika kupanda te. Ika pana. Botu natari sikona loba nzambe tubatia kabisa. Nzambe akoena loleni. Ayamba bango. Na bandi si bango. Après na yoko na bango na boka le chatara bango ndenge baye. Ya baye bo baye. Botar kite batiki banda ko ile. Ya baye para to ba zabi shema kwanza batindi bango. Yamba bango. Tuko sala ka lettre moko garde provisoire. Ya muso aparana bango bakomona. Na tangu na yamba kibana wana. Ndezi bera musara ho banda kawa. Okay. Bana zo ba yesen, zo ba yote. Na zaki lokate na bizana. Sugo pesinga musara. Lukape place ba banda na bana. Ka lokate bo na kokate ba ko ba mfu ba likite ba benga bana bazaba ndoki. Nzambe pe alala kate. Tuzaki na masimu kwa mbele tuzo sambe na place moko. Tuzo sambe na place moko. Mobanda gobi. Na mama azara musabo kitoko. Na ndenge pe alabi sobe ifala sombe shika. Atupande asombe la kinga. Awa. Okay. Tamba sobi atongi na sika shaliwa. Après na bandi ko la siko na ambassade tout ça. Bayi ko fera. Okay. Bana babandi ko ya ngalo ni sa peteza na utakila bango kona 15. Qui me sale continue. Kolela ka pa nzambe to na boka bango na kati ya bisamba. Ya nzambe sala musalo pesinga. Ondile ngai kambangai kamba pe mtema ya batu kamba pe ba konzi mboka ba kusoka pe bana. Ndio moi musale zoke. Okay. Kona nini te ngai moko mutema ya mama na ziba ngolo kola bana nga na buti.
nazo kobokola bango kwa bana nga na bote. Mais bato ebele baakizaka na kati ote mawa bato ebele baakizaka bana oyo les enfants de la rue nde tolobaka bato ebele baakizaka bango ke baza bandoki baza sikoyo bogéraka na bango nyonso ndenge nini. Bon na bana ye biso ngabe nakamaka bango na président na bonde na senga fina na prière pe nakamaka bango kana kati ya prière ata moro yo bote pero bakobetela ndoto ndenge moko na bana ntango bazwi koya soko kamati na kabati ndoko ti liboso atuka ovana na balite okoka kosala mosala te ntango baye na tia bango na kati ya bakonde babinzani mokano na yo ndenge olobaki te bana sala mosala oyo bana ndenge bakomi awa expérience ya mabe kati na bango ezala omna de juge ndenge bazali awa nabenga bango ndoki te nabengaka bango nini te nakabati mpo bana na nde nakamaka bango na prière oyo namoni ezali na esprit eza mabe basala nzambe bayaka mpe awa baya kokama bango na prière mabe mwana oyo eza nde eza malamu te paster bakitiango kati na bongo ti mwana akoma mpe lokola azali bamusu basi batanga babima baya deja na bandako na bango bakomi na bana 3 bakomi na bana oui na balisa mpe ok nabalisa mpe musu awuti kobota apres une semaine apesi kombo na ngai oyo nazalaka bagi monike apesinga mpe bagi monike. Félicitations. Merci beaucoup ya mibali mpe bazali bakomi na bana 6 na kati na mosala. Alors lelo sikoyo toloba okomi na bana ofait oza na bana combien awa naza na 96 donc 96 96 oyo naza na bango nde bana babimaka bazobima bazokota badifficulté nini ezalaka oyo bokutana nango difficulté makasi parce que bato mosusu balanda biso bazala na besoin mpe ta mosusu bameka kosunga alors tosunga tena makasi omoni te baza bato mwana ozali na kati na ndako soki ovandisi ye kaka bo mayele te nini te akoma nano te kosalanga batanga difficulté sikoyo ezali kotea kotanga koko kotanga kolia oyo moto atushe motema na ye aye mpona mwa saki moko azosala tiki bazolia kasi ekole papa moko asa akufa mpe na motema ya nzambe atushaki ya mama nazoloka kopesa ye te apesaki ngai arete mama luka ata awa bebana atangisa bana oyo nakoko naza na ekole sinape nazwa bana natangisa bango kosimba te kasi yo moko lokola aza mosala ya yo so otangisi bana wana na banzambe akotia maboko nde napunguli place moko ya ekole natotangisa bango sikoyo awa lopango na ngai kasi ekole lopango na ngai te naluwaka place wana baprofesseur po afutama enseignant po afutama nde difficulté na yango makasi kote wana nafuta ndako na après de mois naluka ke so baenseignant mpo bazwa ata ma moke kote wana tuka papa epesanga difficulté moko makasi koleka po bana batangaka kaka nazali kote ya sia babimisinga mpona nini ngongo eza te moko mpe asali makasi alina nazwi kasi yo moko luka nde ya kofuta ndako bazotanga sans désir luka mbongo kofuta sans désir luka baenseignant nde difficulté makasi oyo naza na en tout cas merci maman moi tozwa yo mingi eza te merci vraiment nzambe apambola yo bandeko bozolanda biso bato mite ya malamu je crois que bozali partout tolobela vi mosala na biso yango oyo moni toye sur place awa na Felina motema oyo mama na biso aza nango eza motema ozosenga bato nyonso fo bazala nango bakongoli so tokomi na mitema oyo moni bana oyo nyonso omoni oyo bana na ye te bana oyo baza na nzela lelo bakomi bana na ye yo mpe soki okozwa fardeau wana ya kosunga sadi tosunganaka mama merci beaucoup biso totiki yo toke mpe topesa bana mbote nzambe apambola ona asi yo tokoleka lisusu po biso na banzi moi eza koma bafamille eza te awa mais famille bayaka famille na ngai oyo alekaka awa à travers bango nde esenga mpe nga mpe naleka voilà donc na assure eza mpe exemple à suivre bato misu mpe na asi bakolanda biso oyo mpe bakolanda mpe koya biso toza chaîne toza suivi makasi na diaspora naza sur bato ya diaspora oyo motema bango etutisama
bakobenga biso et puis tokomema bango awa je pense que ezali na potesi ata bozala na libanda ya mboka bokanisa mpe mboka na bino badipute eza makasi bana na bino bandulete na bino bandeka bino baza na badipute soki nzambe azosunga bango bosunga mpe na mboka na bino ndenge centre ezali awa bana oloyi bakokoma mpe na bamboka bino bokoma soki bakoli malamu soki batangi malamu bakokoma mpe kuna soki batangi malamu te bakokoma kuna olongeni nde susi na ngai ezalaka lelo mpe bakoma mpe bato bazala mpe na bandako na bango lokola ngai mpe mama na bango ngai natangama moke na bala nasala mariage lokola nzambe akabulaki biso ngai na bino nzambe nasala miso nzambe mpe andimi na wasala nakolinga mpe bana oyo lelo bakoma mpe bavoyu te bakolo bakuluna te bafilme te bakoma mpe bato po bakokosunga mboka na biso kolelo soki bakomi mpe bato bakokalisa bino eza mona kongo bakokalisa bino nakolaka na centre so nakola na centre nasalisa mpe bandeko oyo ya centre esika nakuti nasunga mpe bango nde nazalaka na susio nalelaka bino mpona nzambe eza nasunganga batusie motema na bato baza na motema ya bolingo motema monene nasunga mpe bango po bakoma bato eza histoire kati na bango atuka napesi merci mingi na bino ezwamba na suka te jamais tokoya lisusu mama tokoya tabe molinga boye tovanda so awa tokosola lisusu wana ta mosusu eza su plus lisusu ntango bandaki mosala aza jeune mama nakomi okoloka na mosala voilà nalalaka na bango namamukaka na bango mpona kokarte bango sekele ya makambo ebele ya vie yango oyo secret ya makambo ebele ya réussite ya protection ya makambo ebele na vie yango oyo donc lipamboli baluka yango voilà bénédiction baluka yango bakozala maboko te mama merci beaucoup biso tokolekela oyo lisusu merci beaucoup mama voilà merci merci beaucoup mama nzambe azala na yo voilà elenga nini Merci beaucoup. Voilà, awa bazosambela okuvuluka Amen. Ouais.
Mbote na bino. Boza malamu, hein? Ngai naza papa na bino. Na yepe kotala bino ndenge batu musubaka kotala bino. Lelo na osenga na bino ezakaka ya liboso ezali losambo. Ya mibale ezali discipline. Il faut boyeba ko respecter batu oyo baza na bino awa. Batu baza ko encadrer bino. Eza facile te. Bino mo boyebi bisika bo wuti. Mais awa bokomi lokola bana tata moko. Bitumba ezala te entre bino. Koswana ezala te. Bolingana entre bino. Et mingi vraiment bolinga baboti na bino oyo boza na bango awa. Boyete? Boyete? Voilà. Allez, moko nana loba. Yo yaka. Yo na moni okambi prière. Yo komolo nani? Dieu merci. Dieu merci. Yo za âge 14 ans. 14 ans. Ça fait combien de temps ça? Bamboula boni yo za. Oui bisouté. Momelia. Le grandé ni ça va. Yo oza discipliné, oza poli. Hein? Dans la classe. Ok, merci beaucoup, Dieu merci. Vous mettez à Dieu merci, mon beaucoup. Nani mswa lingaloba. Yaga. Bonjour. Yo comment on Jean. Comme le Jean. Ah, vous avez un boulot combien? Hein? 9 ans? Ah, 9 ans. Ah, bamboula combien salia? Au milieu, hein? Ah, baza gentil, hein? Bamba bino bien. Ah, sikoyo, okosenga nini pa nzambe pona bato bayamba bino. Oyebisa nzambe nini pona bato bayamba bino. Merci beaucoup, nzamba pambola bino bato bino ya koleka. Nzamba pambola bango bakse bango ya koleka, hein? OK, merci beaucoup Jean. Voilà, vous mettez la jambe à Bogo. Moi si moi tu as besoin de aussi ça. Moi si moi kaka. Ozo rasoni. Moi si on le bazade. Souza. Nani? Yaga. Voilà. Aïe. Bonjour. Comment nani? Hein? Lina, vous avez un boulot combien? Vous avez un boulot boni? Osali mboula combien? Vous mettez là, hein? Ah, vous êtes gentil, vous êtes bien. Oui. Vous êtes très bien, hein? Oui. Mais vous soignez ça, vous n'êtes pas Lina. Vous soignez ça? Vous soignez ça, vous n'êtes pas Lina. Vous n'êtes pas peur? Hein? Faut nous bunda Lina. Obundaka lina kobundaka te na baninga hein osambelaka OK websa nzambe ni pona vina websa nzambe na koma mtamunene nsho na banda posungo batu bazaka oki lina obi websa nzambe ejwa koma mtu munene asunga pe batu bazanga lina nzamba pambo nzamba ko prière bo beta lina maboko bon merci. Voilà, en tout cas, merci na bino nga na kei na tiki bino. To banda ota na bino boye. Na sengi na bino ba ne bitumba te. Bo so na répéter. Respect, bo to sabato bazali bo so na bino. Boyokani toyokani? Oui. Toyokani? Oui. Merci beaucoup. Allez, bye bye. Merci papa. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci. Voilà prochainement. Merci beaucoup. Merci beaucoup, maman.